Premièrement, nalingi naloba, kotia video na internet, soit kopublier na Facebook, kozala mwa telefone, mwa iPhone Pro, lobi teke kozala journaliste. Lelo oyo, la plupart ekomi kaka motu tu so ya bapublier bo akimiki na ka bajournaliste. Donc tokoma otama de pair biso na baartiste comédien. Omona soki la fois passée ezalaki artiste comédien, oyo elanda ezala journaliste. Nayebi te soki guerre yango ezala ya nini. Nyonso wana, so natali sikoyo, nasali baanalyse, naomona eloko ya liboso nano, baya balingi koenvier ndenge kaka munu alobi ye alingi aza na telefone iPhone Pro 11 Pro, surtout ça. Donc yango kaka nde mutu, donc iPhone 11 Pro, ye alingi aza na mwa ketch. Yango emema chroniqueuse mo na makala. Emema, bon, toloba ata emema. Omona, ntango natali video wana, natali yango na basens ebele. Natali yango na sens ke mosusu telefone azangaki, manque ya telefone, e mosusu azoka succès, e mosusu azoka pantalon. Parce que biso olongo azala nyonso wana eya bagaffe. Mwa mobali ye bazofungola ye, bazolale lokola taba. Yo esi ntango nayaki, natali fenek, nasi fenek fo bodoser mo boye basante. Bato mo calcule bino mabe, bodose basante, bodose e mosusu pembe. Bato bakoleka: "Ah, so fenek akomi pembe, papa chéri, toluka ye." Donc eza propre te. Omonake donc na ndenge aki bomoto boye vraiment, donc ayebaki elifelu, ocomprendre. Omona mpe vitesse yango olandi boye, na suka nango zino succès te. Combien de personnes toyebi, bajournaliste ba bapede na baoyo bakoma bapatron bachaîne, omona bakata bapenke, omona bango minene boye, eloko te. Bapede bato balalalala bango. Donc bato bamonvie, bato bamobule lokola ke mpo lelo azala journaliste, batia ye ka fo azalaka na motuka. Lelo fo azala journaliste, fo azala kaka propre. Donc ya molandaka, fo azalaka papa chéri ya mosasa. Bato ebele babétise. Merci bandeko balandi partout à travers le monde na confiance pe fidélité bosalaka na biso mpona kolanda baémission na biso. Et plaisir eza vraiment partagé ya kozala na bino elongo, et puis ya kozala na bandeko bachroniqueur oyo tokomeka kosolola na bango makambo ezoleka na mboka na biso, makambo ezoleka na mboka na biso par rapport ya domaine na biso tosalaka. Tozomona bandeko na biso bachroniqueur culturel na bachroniqueuse bazotika kibonzoto na bango mingi. Tozomona yango ezotambola na baréseaux sociaux. Entre autres, nde tomonaki ndeko na biso moko mobali ya chroniqueur, présentateur ya baémission mpe kaka na YouTube, tomonaki ndeko moko ya mobali, soi-disant pasteur, bazosangisa nzoto, mibali na mibali bazosangisa nzoto. En tout cas, tokomeka kosula nini ezosala bongo, mpona nini bandeko balingi vie ya pressé. Bakosala bongo mosusu likolo ya 100 $, 200 $, mais yo oyebi te moto wana azosala bongo azobénéficie nini na nsima na yo. Tokomeka kosolola wana bandeko. Mpe tozomona video ya Karine Mokonzi oyo etamboli, bascène na ye nyonso atiki yango libanda, azobina na mbetu, nzembo moko ezobeta, ye azoningisa nzoto, mabele ne nyonso eza libanda. Tokomeka kosolola na bandeko. Naza na Muna, naza na Fenek oyo tokomeka koréfléchir là-dessus. Muna, mbote. Bonjour na bandeko tu balanda chaîne na biso. Moi tokutani briske ya biso kota billard nde tomesana na biso kosakana na biso. Bato bakasa: "Ah, équipe oyo epanzana, bato bakomona na su te." Mais tozala na biso ensemble heure nyonso. Bato bayebi te bacharge, président bacharge, fondateur bacharge, donc toza na biso très kitoko. Très kitoko. Fenek, boni? Bacharge yango mpe ezalaka kaka? Eza nango. Donc so ezalaki te, me tokutani. Loyenge boyaki nango edoza mwa dimi. Te, loyenge biso tozalaka na loyenge te. Loyenge eza nde bana wenge baka loyenge. Biso toyaki kaka na mopepe moko boye, kaka vent moko ya makasi, donc na ndenge akosakana te. Mais lelo toza na toujours ensemble, toujours Karine Mokonzi na chef Enaki Mokonzi, Muna l'artiste, bajubek et tout, toza toujours ensemble. Kaka nde ezalaka mwa tour, tobetaki kaka tour nde na ndenge ya bandal, beta so mwa billard nde ezalaka tomoni. Bato balimbisaka, gemanda azwi zema journaliste. Napesi mama Kabibi Mwamba bon séjour à Kinshasa. Mama Kabibi Mwamba, donc touti kokabola mpasi oyo wapi mama Kabibi azalaki nango, tobongisa mama na ye, mama Christine Mwamba akufaki. Tozalaki wana na compte ya chez Mokonzi officiel, nazalaki wana. Baimage kala te bozwango lelo na chez Mokonzi officiel, donc chaîne ya Karine Mokonzi. Tozala na, on est là. Merci beaucoup. Moi, je salue vraiment, je signale aussi et je salue la présence de Bella Dinganga à Kinshasa. Je te salue là où tu es. En tout cas, bon séjour à Kinshasa. Sans oublier aussi Marco Masadi, Motema Karolov, Miel Diadia. Oyo azalaki na biso na Kini, auti kozonga. Merci beaucoup infiniment na yo. Et merci na bandeko nyonso baassistaka biso, baPatrick Ilunga Mukendi, sans oublier mon ami Eradi Musena oyo aperdaki bongo mama. Donc mes sincères condoléances. J'espère bien que non, Emilia Musena, place azali, napesi ye mbote. Tokota nano na biti ya lisolo na biso. Muna touti komona biso nyonso awa semaine passée, ndeko moko aza présentateur ya baémission mpe kaka na YouTube, azosangisa nzoto na ndeko na ye mobali, bango na bango mibali. Il paraît ke moto yango bandaki kosala nde makambo wana aza pasteur. Mpo na nini ezokoma kaka mingi, ezosalema kaka mingi kota bachroniqueur? Te, eza bagaffe, eza bagaffe. Komona ke bato baenvie nde trop. Donc bato bamonvie, bato bamobule lokola ke mpo lelo azala journaliste, batia ye ka fo azalaka na motuka. Lelo fo azala journaliste, fo azala kaka propre. Donc ya molandaka, fo azalaka papa chéri ya mosasa. Bato ebele babétise omona. Ntango natali video wana, natali yango na basens ebele. Natali yango na sens ke mosusu téléphone azangaki, manque ya téléphone, e mosusu azoka succès, e mosusu azoka pantalon. Parce que biso olongo azala nyonso wana eya bagaffe. Mwa mobali ye bazofungola ye, bazolale lokola taba. Yo esi ntango nayaki, natali fenek, nasi fenek fo bodoser mo boye basante. Bato mo calcule bino mabe, bodose basante, bodose e mosusu pembe. Bato bakoleka: "Ah, so fenek akomi pembe, papa chéri, toluka ye." Donc eza propre te. Omonake donc na ndenge aki bomoto boye vraiment. Donc ayebaki elifelu, ocomprendre? Omona mpe vitesse yango olandi boye, na suka nango ozwi succès te. Combien de personnes toyebi, bajournaliste ba bapd na baoyo bakoma bapatron bachaîne, omona bakata bapenke, omona bango minene boye, eloko te. Bapd bato balalalala bango. Nayebi ke nga nayebi kaka motu moko akata penke, bala mibale, moko akoma kovo, moko akotika na penke. Ya solo, bato ebele. Kotanga bakombo bachaîne. Toboyi na biso makambo otanga bakombo ya bato. Okoka bapatron mosusu ya bachaîne, omona bato ebele yango, bajournaliste ebele, omona bango basa bafier. Soki kaka journaliste akomi ka fier lokola basi, e mwana azwaka papier atiatia bo, e mo omoni kaka betala ye na nsima bien, omoi nsima epola ya bêtise, ya bêtise. Biso sikoyo bato toza bato boye, tozwa na tout droit epi azokanda fort. Totalaki Nzambe aza apesa na ye. Siko bino bowelisa po wani, bowelisa mpo na nini? Asomba kaka avant cho. Ah, bawelisa. Asomba carton ngo, mais oyeba te. Bawelisa. Yo oleka na système. Te, nga leka na système te. Nga ezamaki mwana mwasi nde atali ke na boss na biso abi te topesa don, bapesi nga don. Omwa te, badon ya bien ezalaka, badon mabe ezalaka. Omona ke donc motu azwi eloko na pasi, azobatela yango na façon. So tali bajournaliste ebele, baza ebele kolanda te ka rythme wana. Baza ebele, bapd babatami na nsima caméra, babatami na nsima pantalon, mais baba basi. Fenek, ntango omona ye video wana, réaction no ezalaki nini? Omona mpenake ndeko no mobali amitiki mpe so otali nini yango ndenge banda okota, omona mpenake no asalaka yango banda kala, parce que ekoti sans difficulté, donc mbala mo ekoti. Sans obstacle. Donc en tout cas esalenga mpasi. Nabakisa su mwelo mwa moke. Tala ndenge ezofingisa sikoyo bato, bakoma bachronifuati, bajournaliste wana ya bainternet wana. Mais ntango omona ye video wana, réaction ezalaki na nini? Premièrement, na olingi aloba, kotia video na internet, soit kopublier na Facebook, kozala mwa telefone, mwa iPhone Pro, olobi teke kozala journaliste. Lelo oyo la plupart ekomi kaka motu tu so bapublier bo akimiki na ka bajournaliste. Donc tokoma otama de pair biso na baartiste comédien. Omona soki la fois passée ezalaki artiste comédien, oyo elanda ezala journaliste. Nayebi te soki guerre yango ezala ya nini. Nyonso wana, so natali sikoyo, nasali baanalyse, naomona eloko ya liboso nano baya balingi koenvie nde kaka muna alobi ye alingi aza na telefone iPhone Pro 11 Pro, surtout ça. Donc yango kaka nde mutu, donc iPhone 11 Pro, ye alingi aza na mwa ketch. Yango emema chroniqueuse mo na makala. Emema, bon, toloba ata emema chroniqueuse mo na makala. Malgré tout akende bahôpital ya faux ntango abimaki. Donc lelo oyo bato makala. Saratola. Tozotanga. Babese na bango basali, bakanga Saratola. Saratola baluki yango mokotela lisusu nini wana? Eza babilo epola. Ocomprendre? Basala aventure, eza babilo epola. Na ndenge sikoyo na yo otala jeune wana, eloko asali, il faut balapider, il faut kozwa mpena mabanga, soit tobimisa libanda ya ville, donc tolapide na mabanga, parce que oyo baosala ezalaka te. Natali bato bamoki kokommente na suka: "Ah, bajournaliste ya internet, ah, tolembi bino, ah, boye boye boye." Bato fo bayebaka, il y a des journalistes et des journalistes. Moto tout te so azwi kaka telefone na ye, azwi, asali mwa live, etali yango mpasi. Nafonga mwa parenthèse mwa moke na matanga mama Shako. Namoni bajournaliste, olie bafilme ndenge baokotisa corps, image wana bato tu bazwaki yango te, mais bato bapréféré base filme bango mono, elongi na imonana nao na nsima. Toza ndenge HJ. Donc comment mosala yango toyeba su te, déontologie, donc bafoué mamutu. Donc na comprendre te na mosala oyo vraiment. Yango naye nano epa ndeko na biso ya journaliste wana, soit disant oyo aza en peine d'arriver, po akomi Aumeli même. Aumeli même pas, bayebi ye te, parce que lelo so tolobi babeta, même si komboni na YouTube aza te, batika otie première fois, batie na miniature banda botama. Kasi bayebi eke ntango alingaka asala eloko moko boye oyo bapandam basalaka bakomando. Film ane ezala capté, yango asali film. Film lelo eza capté. Comment en plus eloko moko nasepeli na bato oyo bafilme bazali pembeni na baotuna: "Ah, ozalaka nde garçon ya, mais na ndenge mabe te, katako." Surtout mandefu wana, ndenge otiki yango, yango ekotya bato confusion, bakokanisa mpe bafanatike ne babenga yazo gaze boye, esali nini? Nayoki bilenge. Ya bilenge na nga moko. Nayoki bien. Ya bêtise. Donc esali biso mpasi. Donc ndeko na ngai, il faut se repentir, parce que kala te enfer eza koya, okokende lifelo directement. Donc omoni lelo oyo toqualifie bandeko ebele bajournaliste bapédé oyo tomona te. Bandeko na biso ebele tomona bapédé, balekecu, babengaka bapédé na internet. Nani amona video ya Lekecu? Nani amona video ya Baresi? Nani amona video ya Baresi Banza? Nani amona video ya Moura de la Presse? Mais lelo oyo ekomaki baya ne babapédé. Mosusu mutu mosusu ayaki, eza image moko alingaki abimisa, ake kote moko boye ebendele bato, mais lelo lelo babenji babenga bango bapédé. Na amona video ya Benji baoka te. Donc toyebi tele mosu asala en coulisse, mais video mpe mona te. Mais tosenga eloko wana, soki osala yango, bon, topesa bino badroit wana nde bolobaki te, tokosala yango et tout, mais eza privé, eza babenga yango, eza bosangisi nzoto moko boye, donc jamais bokopublie yango. Surtout eloko mosusu ezosala mpasi eza nini? Il paraît que jo wana bando asala ne makambo wana, mosali na Nzambe. Basali na Nzambe, pardon. Mpe moto afilme video wana eza nde jo yango. Jo wana en plus alobi ke nasalaki yango mpona sentiment, eza bolingo na biso. Ye moko voice ezali voice ndenge aloba eza bolingo na biso. Ngai natindaki apublie te, ezali na telefone na ye moto apublie. Ezala donc eloko asali wana, ngai mpe nakofunda. Est-ce ezalaka yo mosali na Nzambe? En plus bandimi oyo yo ti obenga na église wana bazoyoka na voix na yo. Lelo oyo andimaki teke baopublie Facebook na ye, Facebook na eza publie na face, bato tout déjà ke bayebi déjà ke nkombo ya moto bande kokata Rodrigue soki Mokanzo soki nani wana, ye wana aza pasteur. Bakota bafoto, bamoni azosambela, otila tutu babonzo wana, otransmettre bamili mosusu epai ya bato. En tout cas lifelo eza koya, ndeko. Nzambe alola. Mais nde kaka tozosola makambo yango, eza na video moko mpe tomoni Karine Mokonzi azoyoka nzembo, mabele nyonso libanda, soutien te, eloko te, aoningisa yango mpena, azobinisa yango. Nayebi te alingai asala biso. Te, monana banda na mpenga. Te, nga première fois namoni video wana, natali yango mpe ka lelo moto alakisi nga yango. Mpo na nga to natali yango, bilo mosusu toautoriza yango te, bilo mosusu eza babêtise, mais selon biso ya kibantu, biso ya babantu, ocomprendre, oui, na bacharge président, bacharge, mais bilo mosusu biso na kibantu elekaka te, ocomprendre. Mutakala mama eza mutakala mpo obomba yango. Internet eza bien, mais un jour so obali, moto nyonso azwa capte kaka bi, ah, so atali kaka internet oyo. Bato mosusu mutakala bamona yango lokola eloko mo eza grave, mais lelo na Congo mutakala eza yango grave te. Mais biso na Congo awa tobombaka mutakala na biso. Oyebi wani eya motu mosusu ka nde otie bongo, azwi yango savon lecoq, azwi yango nini, basumamus na basavon liquide ebima, basavon ebele ebima, bato. Ndenge oningisa, oningisa mpene, ezoningana. Donc Atobali, mais abeta libaku na eloko amona. Okomona lelo batala bajeune frère na biso bapublia bango, l'époque bapublia bango, okomprendre, bajournaliste tout bapublia bango. Omonaka banani, baoyo nani, oyo abi wana nani, oyo abi wana feneki nani? Papi Mboma. Bapapi Mboma, banani, baFrank Temba te, bavideo na tout répétaka, répétaka, répétaka. Donc bato bazozaka tosi bapublia bato, bino bozonga kaka, ocomprendre, Baresi mpe bapublia ye. Te, ye ezalaki kaka ya tolo kaka, anosokola na mai. Na mabele monana. Alakisi ka mabele. Eh, Baresi ye mutu abanda video ya liboso ya bassin. Do Baresi alakisa mabele po wana. Vraiment, ezalaka te. Ya pasi. Omona, do omona ke bavideo wana Karine asali mpo na nga, atake bacharge, ata bamama ni bayokanga, eya bien te. Ocomprendre? So eza moto ayibi telefone to ye moto apublie, mpo na nga eza bien te, eza bien te. Wa babantu parent na otala, baparent kutu basitizinga, mosusu mare akotala, mosusu baoncle bakotala, mpo oyebi video nyonso bapubliaka bato mwa mwasi. Oyebi video bapublia petit Gladys oyo babeta ye, oyo mabela Gladys emonana. Ntango naki na video nga na moto abimisa video ya Gladys ya liboso babeta, eza nga. To naki na bavideo wana epa oncle na bango, atala. Oncle aboyaka otala te, fa tala, yeba soki eza nani, mwana ye to mwana ye. Oncle atali. Oyo nayoka leader moko abi Gladys na mabele. Tala sikoyo, oncle atali mpo yeba sikoyo, oncle atali mabele ya mwana. Kasi na ye. Oncle atali plan ya mwana kasi na ye. Oyo pwani baoncle baotala wana eza Karine to Karine te, fa tala nani. Ah, amoni sikoyo de tête eza blanc. Mais mona fo yeba blo mosusu eza ke les têtes est noir. Oyebi les têtes est noir? Les noir. Est noir. Bon, mais toyebi ke elo mosusu mpe ezala nango. Muna fo yeba mpe Karina aza star. Oui, ke star, toboyi star. Karina star, donc mais aza publicité. Ki star na biso ya Congo esengaka pe te. Bastar ebele oyo toyebi basous-vêtement banini. Osali publicité sous-vêtement, matikali kotika nzoto ne polele te, mais oyo aye tomoni mpena mabele. Nga nao tomoni mabele te, tomoni te. Mais video su esili te, video ya quelques secondes. Est ce que botali video tina suku? Nzembo wana mpe banda na kati bongo te. Donc video ya Karine Mokonzi ya star, Karine aza na mambo ebele alelala, bato fo ayebaka aza na ba. Donc si je comprends, asali yango mpo aliela yango la. Bato fo ayeba Instagram ya Karine ekoti ala, yebi combien de vues ekoti na video wana na TikTok, combien de vues. Petit na biso Rebo, moi petit na biso Rebo, geste mo mabe to ça asengaki ba excuse. Eza biloko mo bena nakaki bantu to ba bantu fene naki bantu ya bien. Un jour obala mobali nde sikoyo eza motu mosu andobeti na libaku na video wana, andobeti yango basavon, andobeti ya lisu mwane. Andobeti basavon. Basavon ya video mpo oyebaka fenêtre. Karine Mokonzi, oui, mami, oui, nandimi. Mais kota video wana, fo topesa mwa conseil, toba te bavideo ya bongo eyaka yaka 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 te, emonanaka monanaka monana te, mpo ndenge bandi boye, moko mosusu ekita ntina se oyebi. Mais est-ce que faut yeba ke ena mutu apublie yango? Parce que je crois pas. Oui, ya biso oyi na bi te soki eza mutu mabe. Parce que ti sikoyo nao paleki na télé te. Na olobi ke non, na bainstagram na ye, na batiktok. Ekoti la. Mais c'est que ye mo ntango olobi, ntango da eleki na TikTok, eleki de na nani, na bainstagram, c'est que ye mo apublie yango na bino mpe bokoti bala. Opana ntango olobi Baresi eza banda aza kopublie mabele. Baresi bandaka banda likolo, balakisa mpe mabele Baresi. So akiti na se, tokoboya. Folo batina suka ya banza. Donc mais eloko moko sikoyo, mami noir, mais basango me système. Yo moko ezolela yango mabe. Te. Mbala liboso omona yango. Oui, bofandi na mbula na mbula, mbula na mbula, bofandi na ye, omona. Banda nayeba Karine. Oyo omona yango. Banda nayeba la baronne. Namoni yo ndenge otala yango mpena, ozongisi yango deux fois. Ah, yoka yo. Mais muna mpe kotala yango. Nga première yo tolakisi nga. Mais otala combien de fois déjà? Depuis namoni yango, namoni natala na nga biloko wana, natala eza ya jeune wana to natala yango na simi. Première fois namona yango, to natala eza goût, mais eloko moko eya goût, eloko te korappeler rappeler. Mami awa, yo kolula so mami. Naluli te, nabi eza. Olobi goût, eza kolula. Attention. Mami. Ozobeta lisolo yake, bamisusu basimbela yango basavon, mais a yo de okomi de eza goût. Te, mais bato mosusu ebetisa yango libaku. Omoni bato mosusu baza bonzambe ya mwa bien te, ocomprendre? Ya fo kosoigne bobi te. Biso bafille na biso ya théâtre, bandosala théâtre kala liboso, bandokasa babala te, mais lelo ebele bamonika babota. Oyebi bafille ebele ya théâtre lelo bamonika babalaka, babota. Oyebi mpo nyonso mona basalaka succès. Tala basuccès ba Exil Peshanga après 5 ans, lelo eza esu basuccès, lelo ekomi bakoma na bango boye: ah, Exil Peshanga, ah, Exil Peshanga, ah, meta, ah, nani ani baka basuccès. Mais lelo bamoluka bakota bandako ya libala, amona mpe foyer na ye, bana nini mo eza bastar nyonso, bavedette nyonso. Tomona bastar oyo basala bathéâtre banigérian, suka yango tomonaka nini? Sukuma tomonaka na foyer na bana na mwasi na ye, nani tomonaka na foyer na bato nani tomona? Ah, biso soki ezala. Nani amona video ya Nicki Minaj te na Instagram? Fenet. Mais faut yebaka ke toza na bavideo mosusu. Baza na culture na bango. Video mosusu ezokangi, nasalaki yango mpona eleka na Instagram. So acomprendre te mosape koleka. Mais bandele olobi nanga te, ezali tournage ya clip avant tobatila biso caméra, sikoyo ekomi susu. Nayebi eza tournage, ocomprendre? Non, mpe clip esili te, album nezo ya kala te. Bon. Donc eloko na oloba, nandimi te ke otikela biso. Eloko na oloba, eloko na oloba, tomona publicité ya Messi, nata publicité ya Messi ya Adidas, ezalaka Messi, Cristiano mpe Messi oyo atikala mutakala, abima na anolanda botine boye. Te, kolingaka tolandaka bato. Oyebi petit nanga mwa mwasi, culture na biso, petit nanga mwa toza mwasi. Babantu. Biso babantu. Oyebi petit mwa mwasi, bapublia boye, petit nanga mwa bangela ya ndo olobake andomona so bapublie motu mosusu. Bapublie, azwi succès ya motu mosusu, bapublie, azwi succès par rapport plan eza kitoko. Yo olingi olanda, olandi boye, plan eza yango na bese na mpo epesi succès te, mebomi yo. Okomprendre? Nayebi bato ebele bakita. Okopo ekitisaka bato, ematisaka mpe bato mosusu. Amonake yeba siko Karine moko ntango azalaka eloko ya boye, eza ndeni. Mais toki mpe bakangi ete nayebi bape te. Omoni eke kaka boye, eke kaka banani, eke nango kaka boye. Bakangi. Bakangi Karine Mokonzi. Asali nini? Oh, bapublie partout, bakangi Karine. Mais nana mpe nabengi ye te banda video ebimi. Fona benga na ye. Biloko mosusu, biloko osala. Mais na osenga yo, soki okotala caméra, malgré ozodéfendre yango, ozolukela yango baraison, tala caméra, pesa Karine Mokonzi conseil par rapport ya video wana mabele tozomona oyo. Ah, kopesa nde conseil na télé ezalaka mwa mystique ya respect te. Mais nabi pesa ye conseil. Na obengeli na phone, nakobenga tata mwa 30 minutes: "Alo mami," mposo nazwi. Nayebi ke Eloko kaka naloba, bato. Na miso na biso. Eloko naloba, natali caméra. Wana okoreproche ye te. Bon, eloko na te, reproche na osala na ngai, mais eloko kaka naloba na caméra: tosoutenir Karine, topesa ye makasi, toconseiller trop, toconseille bango bandeli. Donc topublie video trop te, video wana totika na. Ya pecho wana bopublie, publie yango. Ya Karine. Ekomi ya Karine. Tostoppe. Bostoppe. Tostoppe, topublie yango trop te. En plus tobengabenga ye, tosoutenir Karine Mokonzi parce que aza émotionné, ocomprendre? Akoki kozwa problème selon makambo akoyoka, selon ba. Parce que mobali ne mpe amonaki yango déjà. Bongo eloko bongo père amona, père aza, oh, bon, père na mito tokenda l'autre côté. Andimi pa eleka bongo. Te, père. Po bino ebandaka boye, eya okóma o l'autre la, mutu atikala nango na telefone, ye mutu akomobimisa babiloko. Bongo bavideo tout carré, bongo bafoto tout Karine, po toyebi ke dernièrement jomo ando bimisa biloko na Instagram, ame kopublie bafoto Instagram. Ah. Muna nabike, tokomi na suka. Tala na caméra, meka opesa conseil. Conseil na opesa: video ya bongo eza faux. Fo toyebaka toya babantu, tobetisaka bavideo ya bongo, ebetisaka bato baporno. Kutu ezala bato batia na telefone, abeti yango libaku bo. Karine Mokonzi kaka kitoko, bato ebele bakalaka, bato ebele bakakaka. Karine Mokonzi aza bato nde fo bakoluka ye, aluka découvrir yango ke ye moko apublie yango boye en avant, bato bamona yango ya mwa propre te. Mpo na nga, bavideo ya bongo, so eza moto ayibi telefone to eza ye moko, baarts ya bongo. Atia na Instagram ye moko, donc seke eza ye moko. Te, baarts ya bongo eza bien te, baarts ya bongo eza bien te. Omonake. Ta ndenge ozotala. Omona te, yo tia na telefone mpo kotela yango douche, ya bien te, comprendre? Na mare azao. Mare aza. Soki nani yango atindeli yo na boyi nde otanga kombo na, soki yo nde ozotinda ye, après ozoloba o topi. Mpo na ngai ya propre te. Donc bavideo ya bongo torete nanu, surtout bagarçon eza baapresse na bafille oyo baapresse. Karine Mokonzi ani presse te, presse aganye na tout, comprendre? Amami video ya bongo, ntango namoni mpo na ngai ya art. Merci beaucoup bandeko balandi oyo balandaki biso. Tomekaki ya mpe kosala mwa appel ya conscience ya bato. Tozosala makambo mosusu oyo peut-être tokoregreta yango lobi to après lobi. Babiloko oyo tozopublie, oyo bandeko bazosala, oyo toza apele lobi mpe na bafoyer na biso, na bafamille na biso, na environnement na biso, topesa bato conseil ou bien tomeka kooriente bato. Mais ntango déjà oyo opesa moto conseil, yo moko oza na devoir de mémoire moko boye wana. Elo omona motu, yo moko oloba: "Ah, est-ce motu osoye na bino conseiller oyokanga mpo na nini?" Oza na baantécédent moko boye, babiloko moko boye ekomi korattrape yo. En tout cas, et surtout bajeune oyo bazowelela oye YouTube sika. Vraiment. Ntango YouTube ezalaka na ba 2006 wana, ntango bato basala makambo, bato bazosala bakombo, bazokanga, soki bozalaki na moment wana. Ye sikoyo ayebana. Oyeka lobi. Soki nani. Mpo na nini vie pressé boye? Mpo na nini? Donc bandeko oyo bazalaka na mposa kosala mosala oyo, boluka bosala yango mpe na idéal moko. Eloko alingi abakisa, so batali muyaya na poso ya monoko no, osentir ke ya yo asala yango trop, ata monoko pene, osentir ke asisa trop. Oganye mpe liwa te, okufa noka. Vraiment. Vraiment, nayebi te, ezalaki plaisir ya kozwa bino mibale, komeka koréfléchir. Natiki mwa badédicace et puis Dédicace kaka, napesa conseil, ndeko na fenek, bavideo ya bongo tomona yango epa na yo te, komeka kosala yango te mpo okosopisa biso. Tenga na kosala yango te, jamais. Kosala yango te mpo bato bango: "Ah, fenek, fenek." Bato baobangela o: "Ah, fenek, fenek." Kosala yango te. Donc nga napesi kaka conseil na bamibali nyonso, tozala mibali, na basi nyonso, tozala basi, toyebake lobi libala eza. Mibali, boyebake lobi avenir ya malamu eza. So olingi Nzambe, bete mokili eza kobeba, bato bakufa mort subite, bato bazobela banini. Tocroire na Nzambe, moto apesaka ye mpe moto aza makambo nyonso oyo akosalela biso. Merci na bato nyonso balingaka biso. Bela Linganga, napesi ye mbote, napesi bato to balingaka biso, toza na biso. Alinga azwa nga na Facebook, abetika mona Cédric déjà, ozwi ngai. Merci beaucoup. En tout cas, merci na bato tu botalaki biso du début à la fin. Fenek Mokonzi yeyo. Soki nalobaki mabe, bato ebele bo excuse, soki nalobi malamu bo Asime o asime kaka. Donc soki nalobi malamu, bozwa yango, botina misala. Donc merci na mama Kabibi, bon séjour à Kinshasa. Mama Kabibi oyo aza déjà awa na Kin, ayi kolela mama na ye, mama Christine Kiakonda Mwamba, akufaki lobi. Tokende kotika ye na dernière demeure na ye na donc quelque part kaka ndenge balikota kuna likolo. Donc tokendaki vraiment. Donc merci na bato tu botalaki biso. Napesi bama autorité tu bambote na bino, bana membre tu, nalingaka bino makasi. Nalingaka to soutenir toujours Karine, totika ye te. Donc c'est ça quoi. Donc nalingi bino ya trop. Désormais kala te, donc kese nazongela bajournal ka nde ezalaka na Fener Mokonzi officiel. Donc kala te awa napesi bato tu bolingaka ngai, tos'abonner awa mpo na Karine, os'abonner. Nandoleka mwa trop, oyo eza nayebi ke oyo eza pene ya suka te, na mpe ndoleka mwa trop na mwa baanalyste ka nde ezalaka. Nalingaka bino ya trop. Lila Lisiki, Stela la star moi, napesi yo bambote ebele, napesi bato tu. En tout cas, merci na yo pene mpona temps ndenge opesi nga pena te ya koleka. Merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. Tokomi pratiquement na suka ya émission na biso. Bandeko balandai biso, bo continuer toujours kosala biso confiance et bokozala jamais en dessus à travers mosala oyo tozopesa na bino. J'espère bien que non, oyo nyonso tolobi ekomi na matoi na bino. Toza wana te kaka mpo toprésenta buzoba, toza mpe baéducateur ya masse. Lelo tomekaki koréfléchir par rapport ya buzoba oyo ezoleka na mosala na biso oyo tosalaka. Merci infiniment à madame Clarisse Kalou qui est vraiment là. Je te salue, madame. Sans oublier Patrick Ilunga Mukendi, le grand pétrolier de mon pays. Merci aussi infiniment à Exaucé Monvoudi oyo azalaki na sima caméra. Merci à Trésor Walunkonka, sans oublier madame Bella Dinganga, Jack Simawana, donc image oyo nayebi ke ezwa montage ya kitoko. Tokutani bongo mbala nsima na programme mosusu. Merci, bye.